na balandinyo soya pro Congo Mag topesi bino merci ndenge bondimi koma talisu suna biso ensemble lelo na avion ya information pote boeba mokolo ya lelo ninyele. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi azali bongo ko séjourner na ngambo ya États-Unis d'Amérique, plus précisément na New York, et sika a participé qui na assemblée générale ya monene ya ONU comme président de la République démocratique du Congo président il y a Union africaine. Bon, dans le détail, Patricia Mananga. Discours, il y a président, il y a République démocratique du Congo, paix président en exercice, il y a Union africaine. Félix Antoine Tshisekedi, et Zéla Makimakasi, Wapi et Paï, à l'obéla qui ma question sécuritaire, paix sanitaire, il y a Afrique. Pays à République démocratique du Congo. Une fois de plus, Mungongo et Afrique, pays à RDC, et Yokani et Payaba dirigeant et monde. Pour la session et l'Assemblée générale Oyo Yaoni, thème retenu Eza, comisé sur l'espoir pour na renforcer résilience, natin na yako se relevé na COVID-19, pandémie Oyo Ezali Kosala ba victime na Mukilimo Bimba. Koluka kotonga peko yanola mituna ya ba posa ya planète Terre, ko respecte ba droit ya ba personne peko pesa bo moi na ba organisation ya ba Nations Unies. Bo simba ke na Assemblée Générale ya ONU, commandant suprême ya République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi, a aborda ki pe situation insécurité na partie est ya mboka, wapi e pa yezala ki occasion pour na ye, ya ko interpelle ba dirigeant ya monde pambaté comment na terrorisme o ezali ko lekana na Afrique centrale pe na Sahel et komi penza ko bangisa abakisa ki pona kolobela pe ba coup d'état militaire oyo ezali ko mata na Afrique subsaharienne. Président en exercice ya Union africaine Félix Antoine Tshisekedi a martela ki pe likambo etali économie ya continent africain pe ba objectif nini ba koluka pona ko fandisa yango na message na ye abo Borda ki pe ba sije ya ndenge na ndenge pour na koluka kaka bolamu ya Afrique pe ya République démocratique du Congo. Avant de participer bongo na kati ya Assemblée générale ya monene salama kikuna na ngambo ya New York ya ONU, président de la République Félix Antoine Tshisekedi ya kutana kibongo mbuzu na secrétaire général ya ONU na kombo ya Antonio Guterres. Secrétaire général ya ONU monsieur Antonio Guterres a kutana kina président ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi tulombo na New York kuna na États-Unis. Moussala oyo gouvernement ya RDC azali ko sala na koluka ko zongisa kimia pe stabilité na mboka mingi penza na ba province ya Est ya République démocratique du Congo nde ezalaki na kati ya masolo na bango boyebi ke ba force onisienne nde e kolaboraka na ba FRDC na likambo etali bitumba na Est yango pe interesa ki ba personnalité mibale oyo na ngambo na ye secrétaire général ya ONU a félicité président Tshisekedi Makasi, lolenge azali ko kamba Union africaine, bendenge azali ko luka kotia kimia, sécurité pe développement la continent africain. Bo simba ke, président Félix Tshisekedi, azali ko séjourner na États-Unis, wapi e pa ya kenda ki ko participer na l'Assemblée générale ya ba Nations Unies, loko la président en exercice ya Union africaine, pe président ya République démocratique du Congo. Ministre ya Esu Moindo Nzangi ya Utibongo konome, recteur ya Sika Nangambo ya Unikin Boebate, professeur Jean-Marie Ntumba, yende moto akokamba désormais, comité ya Sika Oyo Batiekuna Nangambo ya Unikin. Bolanda ba détail. Professeur Jean-Marie Ntumba Azali, nouveau recteur ya Université de Kinshasa Unikin, nomination Oyo et Salemaki Epa ya ministre ya enseignement supérieur pe universitaire Moindo Nzangi Butondo Nanzela ya signature ya arrêté publié lundi 20 septembre 2021. Bosimba que professeur Jean-Marie Ntumba a remplacé professeur Daniel Ngoma ya Nzuzi na poste Oyo. Décision ezwamaki juste après quelques jour, ya clôture ya état généraux ya issu Oyo et Salemaki mardi 14 septembre et leki na Lubumbashi kuna na province ya Okatanga.
Kasi sima ya 4 jours ya batravo oyo ezalaki organisé na kati ya université de Lubumbashi inulu na mkuse na tina ya kobongisa pe ko fondi son enseignement supérieur congolais pe 329 recommandations nde ezwamaki autour ya milulu oyo esengeli boyeba ke inikin ezali menacé na ba difficulté ya ndenge na ndenge loko la grève ya ba professeur ndenge ba futaka bango na kokoso wapi association ya ba professeur apukin bazali kaka ko se plaindre na ne gouvernement azali ko honorer ba engagement na yete epai ya ba professeur surtout kutu likambo etali ba homme ya ba étudiant. Depuis balaka ke bakobongisa ti lelo toyebite soki bazali kozela koya ya Yesu Kristo to bandi ke nouveau comité de gestion oyo ekokamba maepa ya professeur Jean-Marie Tumba eko améliorer ba condition ya iniki no biso magazine Pro Congo to tombelie bonne chance. Ministre ya hydrocarbure Didier Boudimbou ye asangana kibongo na ba opérateur pétrolier pona ko beta sete na ba mesure oyo azwaki pona kotala likambo etali bongo transport ya carburant pe ko zongisa ordre na secteur wana. Polanda ba détail Thierry Kelekele. Ministre ya hydrocarbure Didier Boudimbou asangisa ki ba opérateur pétrolier mokolo ya lundi 20 septembre 2021 oyo na cadre ya kosolola na bango pona kotalisa bango ete azali ko sentir penza te mise en application rigoureuse ya ba mesure oyo ayebaki kozwa na souci ya kotia ordre na oyo etali transport ya carburant kolongwa na province moko pona kokoma na mosusu. Na okazio oyo, nde ministre Didier Boudimbou a profita ki po na kotali sa ke bien fondé ya ba mesure oyo e zali ko consiste na ko kontrole volume pe kalite ya ba produit pétrolier pe transport provincial na yango. Didier Boudimbou a bakisa ki lisusu ke e zali te ba detayan nde ba zali vise na mesure oyo kasi mingi mingi ba grossiste oyo ba zali komema ba quantité e belé ya ba produit pétrolier d'une province à une autre kasi ba zali ko sala yango na ndenge ya muyibi. Balatina, mboka ezali ko perdre ba ressources financières ebele, pe bizaleli ya boye ezali ko mettre en danger ba consommateur ya produit. Soki tolingi makambo e changé, esengeli a un moment kozwa ba mesure impopulaire pe koyeba ko s'assumer nango. Wana ezali maloba ya ministre Didier Boudimbou. Honorable Jean-Marie Lukula Sinanga Bonaye azali bongo kote lemela ba jeune oyo bazali kotika la bongo na likambo etali bimela mela surtout likambo etali drogue bombe azali ko beta sete likolo na yango micro ya Pro Congo ezalaki wana. Toujours et encore trop soucieux, pelisusu très déterminé. Natina ete ba jeune ya République démocratique du Congo, bazala ba délinquante, kasi bazala nde un espoir pona Congo ya malonga dans l'avenir. Nayango, double brassard, honorable député national, pe provincial, élu ya district ya Funa, oyo azali pe mokonzi ya ONG G24 Jean-Marie Lukulasi. Azali très déterminé pona kote le melabi melamela ya ba drogue oyo ezali ko détruire ba organisme surtout phénomène bombé oyo ezo komisa mutu plus que zoba. Doit déterminer atobateka bombé sur instruction mokonzi ya mboka apesi ba instruction ke tolanda makama bombé tina suka. ONG G24 ya honorable Jean-Marie Lukulasi en collaboration na la police nationale congolaise pe ba service ya renseignement bazali très déterminé pona kolanda ti na se ya mai toujours na cadre ya ko dénoncer ba producteur ya bombe pe ko mettre fin na phénomène oyo. Autorisation partout vous allez trouver on vend la drogue bombe. Vous appréhendez le messie, vous l'amenez ici, vous êtes arrêté. Ah, tu continues pas casse. Kibongo na funa mokolo ya lelo pasi na bandeko nyonso o bayaki na ngambo oyo kotala te jeune ngambe alali na kati ya mai nini ebomie tisiko yo kongomani moko na moko azali komitu na question e bakondi nini ezo koleka na mboka insécurité comme koleka makasi bazalaki koleka na lokola bomesa no kasi babwaka miso na mopanzi batala boye ebembe c'est-à-dire
un corps sans vie na kati ya caniveau oyo ezomi mosikate na libongo ya baramoto na funa ya pasi pe mawa ezali ete batu bazalaki kolekana koya kotala pe kokanga ba photo na ko filmer kasi koluka koyeba tina ya kufa ya ndeko etali na yango bango te neti ndeko o bozali komona botala lolenge azali ko filmer ndenge moko pe na oyo azwami na mpanzi botala ndenge azali na ye kokanga ba photo kasi mawa na mitema ezali te na micro ya Pro Congo Mac bayi bazomaki wana batemoigne aza ya trouble mental. Boye talisi ete insécurité ezali kaka komata se komata na ville province ya Kinshasa na yango bakonza leta bobengami na ko simplifier po bakaya lolenge oyo esale makali susute kasi bosengeli koyeba ete ti kamera na biso elongaki na esika oyo totikali komona ni Croix Rouge ni mokonzi moko songo pakala akita na esika oyo avançons seulement pour lobby et koleka lelo. Totika likaka na route mokali esika po Congo Mage sali bongo constat ya mai o bandeko bazali kosalela pe komela bango moko ba mituni pe balobi ba député union so bayaka awa na ngambo na bango pote ba voter bango bakenda wa pipo quartier Milangi bazali kolela na situation ya mai pe pont o esungaka bango pona kokatisa bolanda ba detail. Tangu ba forage etondi na Kinshasa mobimba pona lolenge mai ya régie des eaux ebimaka lisusu na ba pompite population ya quartier Milangi na route Mokali difficulté na bango na likambo etali kozanga mai en tout cas bolukela yango kombo mususu ba difficulté yango moko eza mukie botala bino moko mai bazali kosalela ezali de mai ya rivière Kalamu c'est-à-dire bino moko boyebi ndenge mai ya Kalamu ezalaka na bosoto na ndenge kosakana te po mai nyonso ya bapui perdi ya batoilette ya ville ya Kinshasa eleka na kakaka awa population ya quartier Milangi bango yango nde basalelaka botala ndenge bayaka kosukola bilamba awa toza komituna tokomi na izini ya lavage to pe ndenge nini kuna na ngambu kutu ndeko mobali obozali komona ye azali kotoka nde mai ya komela bongo mwana oyo atie bido na mutu ezali nde po bakende komela yango tangu kaka bamonaki reporter ya Pro Congo Mag boyoka ndenge babeleli tozala mai te koto probleme eza ya mai koto yo libenge uta kosala ma ah batu bauta soki zandu baya kotubwakele biso fulu ah fulu baya kabwaka ebuka tio mai ekoma bimaka ba 10h ba 3h tozala su na probleme ah ya mai ya mango ozomona oh pona probleme a pont. Problème à pas oh et bouka na kala kala bat babomé ngo ni eza bat oh basoma mapa nzinga zinga pembe na mai ba yimi mai mai comme ko débordé parce que po ba leki si limite ba mapa na bango donc fois nous ka solution quoi ko kita awa ko diminé ba mapa na bango oh ezo na ba limite ndenge za raka mai donc mai débordé a soma po ba limite et débordé ba nous ka solution sinon te ko kufa ngambo ko te ko kufa ba ya po ngambo ba débordé makasi baza po se ba bomabiso ko te banda kwa bukana pompe ezate ekonika bilamba
Tala na couleur malonga na zo nikela bilamba. Mais to tama pompi, to pesa na bambongo na biso mai bi marate. Na problème ni papa. Yango to sengi boya ko tsa la maye. Mai passe mata na jo il fi boya. On ko nikela bilamba na malo yo. Na ajo na jo il fi masiki toko, na nikela mama mayo. Yo nikela mama mayo. Ba ko tama pompi. Bilamba na maya saite papa to zo souffrir ma case. La pompe n'a besoin de boucana. Ba ma ya zala kate ma ya pompe bezala tozo souffrir ma kasi ma ipe bi ma kapete. Ya one tozo souffrir ta ka ba ma ya sa ito toni kabila ma o papa na tozo nyo kwa ma. To bwa kamisu na mopandi boye to moni po oyo ezali ko permettre bango bakati sa ngambo na ngambo kasi eta ezali na yango mabe makasi na ndenge ya kosakana te. Kutu bota la biloko ezali ko soutenir yango. Eza nango ba nzete ya bambu awa soki kaka mvula moko ebeti. Fini, terminé, pas d'entrée, pas de sortie, soit au nage na kati ya mai oyo, et koza la pasi mingi surtout pour na bana classe. Mon nom est l'élote ya kala, na sera kala la episode de kota koto. Pomme yango ba kamyo banda ko leka awa. Ba kamyo banda ko leka na kala, ba kamyo leka sou te, ba posa ba kipa sou pon ote. E bebe koufa ta to nyo kwa mabwe an la pon oyo. Mayo to so rabila, mba kas ma yango yango sunga, abiso e zaka mounene pon oyo. Hein, tala ma yindenge koma, ba tu bazo sala sa ba pompe zate na mboko yo tozonyo kama mwaete ana mboka awa tozonyo kama na wunja milangi po ekufi bana classe batanga ana père Jean awa njela ko lekeza te so mbule beti po ekwei bana mwa ba ke classe zate donc il passe pour na bana ba ke ende classe passe tozonyo kama mbula so ke beti mwa ko kati sezalite tozonyo kama na bana classe mwa ba kati sa zate to ba to ofuta 100 fois avant ba me mai ba kati sa yo. En tout cas, ba konti to yebite soki to rappela kabino kaka musala tope ba engagement na bino tondenge nini. Na banti ke bo moni pasi ya population ya quartier Milangi na route Mokali, bo sala eloko. Kongo mage kita kibongo na ngambo ya veni musui na binza ozone na ngalema. E sika to sali konstan na ngambo na biso, population tango basali kosenga kini bopeto bango na ngambo la bango. Ba komisi ya veni musui rele ya poubelle. Botala, bino moko nenge nini, bazo bwaka salite. Tozali na depo rele ya poubelle ya sayote. Kasi tozali na kati ya veni musui na binza ozone na komini ya ngalema. En tout cas, tozali komituna, batu bafandaka awa basali ndenge nini po batondisa veni na bango na poubelle boye. Yambo to belela nanu bakonji, bino moko conscience na bino, ezali kosala te, vraiment bobandi kaka kobwaka ba poubelle liboso ya bandaku na bino boye ndenge nini. Premièrement, to anona kumina ngalema, na kati mosei, na mbinza ozone. Selon biso ninge to vane ya kati fulu oyo e bandi kuna ti a ezana ngo bata misika misika tinde ba yaka kubwaka tizaka bata pemel pemel pou musala pe sala maka depute mo ali kana awa kota kenda e bana ti lelo fulu ngo e komi na biso ngo ti na kati ba porte ba ndaku ta solution ezo e bana ti donc to evite na o le biso solution a pou gume fe na biso a to e bieti. Les députés de Vota qui ont raté, au moins les bails on a pas besoin de l'ambéli en haut le bon on a beaucoup de temps beaucoup de talent de la foule premièrement mon tout à nos côtés des bisous dans mon bassin qui à longue année PA déjà maître avocat il me tend des bisous dans mon bassin qui tout il y a notre chumbul tout le monde l'avait la foule en haut la minute au pénal solution mon tout qui est la solution pour la foule tout le monde est nanti donc bisous mon nom bas jeune. Comme ça, il commande normal. C'est comme normal.
Achi makadam normal. Kalo wa pecha ni wa. Baba full tika met moi exemple moi na yana. Ok, merci. Bon, moi je suis ici dans ce quartier depuis 2016, je peux dire. Na yebi que place où ezala ki makadam. Moi les boulements comme qui est caca etimolaka awa tant que hier bah tu vas venir comme boire comme titre au fur et à mesure bah j'ai un quartier puis bah vendaté bah venir comme longola mais ma grande surprise bah tu vas continuer comme boire bah j'ai un quartier bah télémi année passée même bah longoli full union sur bah tiens bah sac bana ya veni musui ya mbobo belle la bah kondi topé bah tu songolo pakala. Bomi lukilana nous solution bino moko po ezaba chef de quartier te bourgmestre te gouverneur kutu bolongula na makambu na bino wana bangonde te bayaki ko bwaka bosoto awa ba place ya boye okomona ba vrai chéri na ba vrai jonde bazali ko bima awa metela veni ba fandaka kitoko te boye bozako s'exposer na ba maladie ya ndenge na ndenge mawa mingi pona bana mike po bangonde bazalaka fragile bana veni musui ale bo banda salongo tolobi Deuxième, il y a République démocratique du Congo et où tu bongo ko refoulé monsieur Hassan Libanais oya tonga ba magasin na kati ya zando pe babuka problème ezali nini tozo talela tozo jimile. Après 40 ans na République démocratique du Congo, l'homme d'affaires libanais Hassan Mourad asili kozala explicé na mabele ye ekolo Congo patron ya Mafricom asili kozongisa manambo kana ye ya Liban lundi 20 septembre. Ezali mokano ya direction générale ya migration DGM na mokuse Bosimba pe bokanga ete DGM atikali koloba eloko moko te na dossier oyo na boyende bavoka ya San bazali kokamwa komona client na bango kozala explicer na mabele ye ko Congo atikali kosamba te ni bayo kaye petit na bobengane liye ebanite na ngambu ya DGM bango batikali kosala ata communiquer moko te pona kotalisa raison valable ya expulsion ya monsieur Hassan Bosengeli koeba ete monsieur Hassan azali bongo mokondi ya société Mafricom ayebalaka mingi na bana Kinshasa pona contrat oyo société na ye eselaka na hôtel de ville na 2005 ya modernisation ya zando monene kasi na koya ya gouverneur Santini Ngobila ayebaka kokata contrat yango pona non respect et salaka polémique makasi bakomaka kutu ti na niveau ya ba parquet si mabango koyeba kosamba monsieur Hassan aibaka kolonga gouverneur Santini Ngobila kasi Ngobila na ngamu na ye alobaka waya contrat oyo esengeli esila na boyende abimisaka raison mususu pona koloba ete zando monene ekomi tellement salité makasi na boyende esengeli kokanga yango pona koyeba komoderniser yango awa ko monsieur Hassan aibi kozwa lipapu. To ebite soki dossier oyo ekosuka lolenge nini avançons seulement pour lobby ekoleka lelo tokei bongo na ngambo ya province ya Ituri kuna na ngambo wana bandeko bazali kotalisa penza te ba antenne ya mobilisation pona likambo etali réussite ya état de siège o ezala bongo décrété par le chef de l'état et komi ebele ezali penza kosunga bolanda. Na souci ya komema soutien pe ko accompagner vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo ayeba kibongo ko décréter état de siège kuna na province ya Nord Kivu pe ya Ituri na atina yete kimia eko kakokota na ba province oyo yango ezali kosala ete ba antenne ya mobilisation pona réussite ya état de siège na Ituri e ezali ko se multiplier na ba différentes couches sociales ba structure de femmes pe na ba parlementaires nango Yvette Musafiri, oya zali bongo présidente ya Union Congolaise des Femmes du Média ya Ituri, azali ko senga na ba groupe d'armée ete bako kako s'inscrire na logique ya koluka kimia, pe esengeli ba simana na maboko, pamba te province ya Ituri ezali par terre likolo ya kozanga ki.
Kimia. Nangamo na ye, le sénateur Tibasi Mambukimu a pesipe message na ye pour na ko soutenir ba forces armées ya République démocratique du Congo, FRDC na mokuse. Oyo bazali engagé na front na tina ya ko défendre mboka. Pe sénateur atalisi ke tozali ko reconnaître ba mesure. Oyo chef de l'État azwaki, yango ezali malamu po na province na biso, na yango toko senga kaka ete, baye ba pe ko kanisaka ba vaillant soldat na biso. Oyo bazali ko bunda butu pe moi po na Kimia na Ituri. E bongo na tourna ye, honorable Pascal Cavarios, notable ya communauté Ubira, ye pe azali ko interpele conscience ya population ya Ituri na koloba ete, so ki tolingi Kimia ya solo eko ta e sengeli na biso kotika ba division infertile pe toluka ko encourager ba militaire na biso oyo bazali ko bunda kuna na front. Tokati si bongo na ngambo ya Nord Kivu esika porte-parole ya gouvernement militaire général Sylvain Ekenge asangisaki ba journaliste ebele na kati ya point de presse moko ya monene esika pesi ba précision ya insécurité ezali koluta na ngambo ya province wana bolanda ba détails. Ezala kinzo kande konfi koutimye oye bandaki kokabola ba fami oyo bazala kako renye na cheferi oyo. Nde ezali moko ya cause ya insécurité ya Bachou na Nord Kivu. Ilobaki général Sylvain Ekenge porte-parole ya gouvernement militaire na Nord Kivu. Liboso ya bapande sango. La boche autorisée armée ya Nord Kivu. Atalisi ke village kili ya okuna. Batu basila nyoso likolo ya insécurité oyo e mati li susu makasi. Sylvain Ekenge atalisi ke bako luka koye ba identité ya ba asayan oyo ba operaka na kwan ya territoire ya Beni. Pe asuki sa ki pona koloba ke lo lenye insécurité zali ko renye na territoire ya Beni. E kokani ata mukiete na ndenge ADF na luba operaka. Bo simba ke cheferi ya Bachou na territoire ya Beni na Nord Kivu. Eza kwen oyo wapi insécurité ezali kokola. Se kokola esengeli na bakonji to pe ba gouverneur militaire oyo bazwami kuna baluka penza na kobanir insécurité oyo po boye ezali malamu te. Le malheur des uns, bonheur des autres. Ngiama makanda we ranson azali bongo ko regretter po na concert na yeba uti bongo ko annuler mais na ngambo ya bandeko ba combattant bango bazali penza na esengo kotala te concert wana ekozala te selon prière na bango. Ngiama makanda we ranson azali ko promettre na bandeko nyonso basomba ki babiye kozongisela bango. Ekobeta malisusu te concert ya Zénith de Paris ya artiste musicien Noel Ngiama makanda alias Igwe de la Forêt. Ezali si ma préfecture ya Paris ko constater ba turbulence o ezali déjà ko se préparer yambo ya kokoma mokolo ya concert na boyende préfecture ya Paris basili ko zwa mokano ya kwanile mindule wana na mokanda na bango batalisi ete décision oyo ezwa mi kolansama mobulu o ezali ko salema na ba concert ya ba musiciens congolais mikolo oyo ndakisa o salema kibongo na concert ya Fally Ipupa na 11 février moleki na lolenge onde bazali ko banga ba combattant oyo basili deja ko somba ba billet bakota pona ko sala sabotage na concert wana ya wera talatina basili ko zwa mokano ya ko pekisa concert oyo ko beta boye zali pasi pona le roi de la forêt kotalaka ba effort na ba dépense o asili deja kosala kasi concert ezala annulé na dernière minute bakonza l'état bino bozali koloba nini na likambu oyo pamba te boye ezali manka gagner pona ba mission na biso kotalaka ete bango ba se retrouvaka na ba production kasi ko empêcher bango kosala musala na bango ezali kito kote awa ko concert ezali deja annulé ba basomba ki ba billet so na bango ekozala nini pe lisusu soki ezali na bato ope deja bapesa ki ba mbongo pona voyage ekozala boni boni pona le roi de la forêt avançons seulement pour lobby ekoleka lelo. Tokei bongo na kwaterir na avion ya information ya mokolo ya lelo bozala ki ebele kolanda biso topesi bino merci pote bozali ko garder toujours fidélité na bino na magazine na bino pro Congo merci na équipe rédactionnelle nyonso o ba travailler mokolo ya lelo tokutani lobby.